en marche, mais que les alliés coquines, tous alliés coquines. Maman présidente nationale Yankamba. Ouais. Kobonanga maman Touba Nzenzo. Ouais. Ma maman nangai ya mokili mobimba. Ba maman ya Europe. Ba maman ya Asie na Océanie to bengi bino na ya Kinshasa, RDC, Angola, Brazza. Kamba pe. To bengi bino po feti na biso milulu na biso komi pene. Le 27 avril, fête ya maman Mouine. Biso awa nan kamba, to bandi. Oh yeah! Oh yeah! Le 27 avril, oh yeah! Oh yeah! Maman, oui! Eh! Eh, ma maman! Ah! Kambe! Eh! Eh, kamba! Ah! Maman ya koto, eh! Eh! Maman toube, eh! Ba maman basse ya mokili mobimba! Eh! Quand vous allez 27, c'est un bon abisso basso. Mingeta, yonangai. Yonangai. Bisso basso, to sala nini? Oh, yeah! Maman, nous allons y bien longuité. Allons-y! Le 27, oh, yeah! Et bon, yo tata. O vota ma maman. Oza ma la maman, oui. To bengi mino vos sala nini? Oh, yeah! Maman, yeah! Yeah! Maman! Ah! 27, eh! Toujours na kati ya mosala papa Simon Kimbanga to kolemba te to continuer kupesa maboko na tata Molumo Santo to kende na Angola mona ndenge nini mosala esalamaki. Marche
que les partout pour le coup de maman mouille. La vie, viva. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, pe Tata Molimo Monsanto.
biso banso toyebi ete memorial ezali kotongama pe tata mokonzi abula asengaki na mondimi moko 30 000 francs mpona misala ya memorial esika wapi na pasi ya bakoko na biso esengeli bakota na ndako mpo ete mokili mobimba ekoya na mboka nkamba yelusalemi bakotuna bakoko bamonaki pasi kasi bazali wapi ezali esengo mingi pamba te makambo biso toyebaka te papa molimo mosanto ye moka alakisaka biso yango bosala boye bosala boye biso tozali kotosa kaka mpo toyebi ete toza bana na promesa yalobi balinga balinga te tokolonga donc batata bamama tobosa na likambo wana te tolala nango tolamuka nango topesa tata simokimbao maboko mpo nyonso wana azali kosala ezali nde mpona bolamu na biso botikala malamu nde tomonani na mbala nsima merci.